Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe sili, bajaloux bakufi, ba faux compte mpe bakufi. Lala lulala. Simo Poso Lobito, mobala aleki libongo na elengi nga wana. Libanga gologota. Mbwa rouge, keba nyoka auswa yo. Bandeko na ye, tosola mwa lisolo oyo eza mwa na communauté na biso ezongi lisusu lisolo ya ndeko na biso Labrine Masabina. Bato misusu babengi nga, babi yo ndeko Simo, oyebi te ke Labrine akomosala trouble de trouble mental, akomi na ba dépression tututu. Nga de ah, nakoyeba ndenge nini? Tokoyeba ndenge nini? Biso makambo si tosisaki na biso, toyebi te so basuko te bayaki mpo basukola ye. Pasteur yango akima ndenge ngai nayoki kaka bato ngabi te, nakobeta na lisolo yango. Ye pasteur yango nakokima ndenge nini? Kasi yo ye babengi mpo osunga bato, ndenge nini lisusu ozo babi pasteur wana banda akenda azongaka te. Banda akenda, pasteur wana atika ye kaka bongo. Yaya, omoni biloko mosusu tozoloba na vie, tozwaka makambo mosusu kuti mpe hasard te, parce que la Brine Masabina na bina akufilaki mobali te. Yo ozokufila mobali, okufili mobali, ozozwanga lokola na baventure, parce que biloko ya mobali no eza nano na kati ya ndako, eloko moko ebima te. Seke mobali na yo kaka aza kuna. Jani azalaka ne kaka kuna na ndako. Ngai binga na moi nanga lisolo na koloba su te. Jani azalaka ne kaka na ndako wana, vanda na ye. Babi ti lelo akoma komona lokola Jani na ndako. Ngabi akomona te ndenge, parce que ndako wana eza ifo biloko ebima, parce que nayebisaki bino ke la Brine aza na makambo ebele ifo aloba. Masabina aza na makambo ebele, parce que eloko wana mpo nini, mpo basale banini wana, baprière ba wana nunu ezwaka mpe ta yo moko mpe ifo ofungola motema no. Bandeko, nga mpe nga nayebi na ngai te nde boyebisi nga o te bo nini. La Brine ma santé eza bien, takoma kokanga suki ya bala. Nga mpe kokanga suki ya balabala te, ndenge akufela mobali te na mbongo mpe tosalaki oyo babaki basalele soki nini cotisation mpo bapesa ye. Sikoyo nde ngai natuna, cotisation ndenge bapesa ye mpona na ndenge alongola pili oyo to ndenge nini? Nga mpe nayebi na ngai te, nde kaka tozoyokayoka oyo aza su bien te, nani baluka solution. Ngai ah, ngai nayebi na ngai mpe te. Ye kuta aza ne bien, leta kozwa ye na charge na makambo nyonso mpo aza ni femme seule te, ndenge bazolobaloba. Mais ngai vraiment nayebi makambo yango bien te, nabosana nanga makambo wana deja. Lokola tobai kaka ke moto akoyela biso réponse ya malamu kaka ezali nani, mwana mobali oyo nani, ki 2 minutes bango na nani ba 2 minutes ye bango moto bayebi, parce que 2 minutes banda kolala te. 2 minutes ayebi bango bien, parce que 2 minutes azalaki moto ya libanda, alalaka te. Voluko lala lulala. Odeti Nzongo yanda na Olandi, mama présidente ya bagauloise, ya aolala ndenge nini? Parce que ye abimaka lere no, parce que soki omoni 2 minutes ayeli bino likambo, seka yebi 2 minutes bakolinge kuna te. Bato mpe batuni ngo makambo ya 2 minutes oyo concernant nani oyo atiaki ya, nayebi na te, parce que nazwi mpe 2 minutes te, nayebi te so basuki ndenge nini wana, nayebi te oyo soki moto amonanaki oyo alingaka tia soki mbeli nde toyokaki, mais nazwi nanu réponse te, parce que naoswa mpe 2 minutes na telefone te. Talaka makambo mpe touta kobeta concert ya mwana mboka oyo eningisi mokili, ya oyo tokotaki na Jérusalem, Arena Adidas, eutaki kobeta. Tozalaki nano esila mpo tolandela makambo mosusu te. Yango wana mpe ngabaki ntango bayebisika makambo ya la Brine Masabi na ngabi te, tofreiner yango nano, tozela ntango makambo wana makambo ya Ferre ekosila, nsima to tomona mpe makambo yango ezosila te. Ngabi toujours ka Ferre aza kaka na actualité. Ngabi ya te, ngai nabeta yango kaka, parce que kovanda kovanda mpe mikolo mpe ezopusana. Babi nani, la Brine Masabina azosala badépression, azosala trouble mental. Nga mpe nayebi te. Yaya, omoni eloko ngai nayebisaka bino mosusu, bobi ngai nalobi, ngai nalobi. Yaya, eloko nayebisaka bino boye, omoni na vie kolingaka te ke oimpressionnaka bato. Yaya, eza na ntina te komikitisa. Si toloba wana, Parce que ngai nalobaka kaka ke ngai nalobaka na bino ke ngai la Brine Masabina so akendaki Kinshasa, alingaka azala nini, balingaka basala eloko te. Yaya, balinga basala bango eloko te. Oh, nayebisa bino so, parce que ezolakisa sikoyo ke ai na ye oyo ekoya eya, parce que naye kotika mobali na nga. Omoni bato nyonso babango, ah, mais ye moto asali mabe, aye liso. Omoni eloko yango koza, mais sikoyo Olakisa signe te, okoma boye, okoma yango wana nyonso wana ekoti ye na mutu, bali azalaka na kimia te. Ngabi ah wana vraiment nayebi te, nakotuna na bakinale eh, parce que semeki na bango eh, ya motema. Nga vraiment nayebi eloko te, nayebi te, nayoka bato bake babi nanga moyen te, akomi keba nyoka akoswa yo tekele buma, mboka eza ya kokufa. Ngabi ah bon, babi eh, noka bakei na tozobisa yo ya solo. Ngabi ah nga vraiment kote wana nayebi nanga makambo wana te, soki esuka ndenge nini. Mbongo mpe babaki soki mpe basalele kete mpo na makambo ya nini, nayebi nanga mpe soki esuka ndenge nini yaya. Parce que labri ndenge aza na biloko ajali loko eza na ndako yaya, toza babantu te, biloko ajali loko eza na ndako wana ekozala kaka abanda kozala na ye kaka. Babi pasteur, bapasteur mpe bayaka soki si pasteur, bango nyonso bakenda kenda, esimba nango te, akomani kaka kolalala, akomani kaka kobanga. Ngabi o oh, oyo oh, namonaki ye na nini na rena na Jérusalem, babanda oyambaka kota toboyi, totiki ye na Egypte, ye tadi lala lulala depuis kipomba tembe na tembe. Mayeso fabricas metinois, tozozela mpe ya yo, tozozela mayeso uti eza mosika te, uti eza mosika te, toloba oloba mpe nakomelaki yo to, hein? Uti eza te, tokoti mai, juin, juillet, août, eza su mosika te, kolala kolamuka ndinganaka lero oyo nakomelaki yango mpe namoni ya mosu otali te, so otali ya répondre nga nakomelaki yo na depliki pomba na sens wana tolelo sona ndongo. Ngabi nga makambo wana nayebi na ngai te, na bambongo ya yo, mbongo bakende kopesa bambongo oyo oyo te, ye mpe ifo ya bambongo mosusu eza lokola batie osinga na kingo te, yo moko oyebi kosala makambo akamata bambongo na su bapesa, omoni te bakindeli osuba makambo eza eloko kaka ifa aluka basango basambi basalela ye bapriere tonu kaka boye. Na bapaster na biso misusu bakoma yango mpe eh, ya solo bazali ya mabe mpe baza ebele, toyebi na biso te nani akosala ye mpo alengole mpe basemence wana. Ngai napesiki faute te, ngai ah eza eloko moko il faut ye mpe nani masabina labrini azala mpe na verité. Omoni eloko so mposa na verité, makambo nyonso mpe ekisala bien. Sikoyo yo oza na verité te, makambo mosusu eza boye te, o nini, parce que kokabwana mobali bokabwanaki malamu te. Sikoyo so mobali wana azomona seke elili na ezanga naka seke likambo ezali. Nga ntango nga nayoki nga ah nga nayebi na nga te, nga nakopesaka message eh. Nazeli mpe 2 minutes abenganga nde botuna ye, nga mpe so nazongeli su likama 2 minutes oyo makambo oyo ya makambo ya nini na ye wana ya makambo soki afundaki Sylvie, nayebi te ayaya wana, nayebi na ngai te soki eza nini, parce que nazozwa mpe 2 minutes yango na telefone te, ya mosusu oyo nazwi ye nakoya kopesa message, mais eza nde bongo. Sikoyo biloko mpe ya Jani eske ekenda, nga mpe nayebi te, bamontre babi biloko ebele ekenda boye esala mama na bana misusu toza na bango kuna, eske eza mpe bana Jani nyonso solo ye yeah, nayebi na ngai te. Ngai nalobaka kaka mutu na mutu ya kozwa mwana na ye, ngai nasukaka na ngai wana ka natangaka nkombo ya mutu te, eloko te, libanga na molili ekoki kozwa mpe moleki nzela. Yango wana nde bato batuni ngai, ngabi eh, babi moyen te, akoma kaka nini nini kolalalala, omona kaka lala azoreve, ngabi akoreve te ndenge nini yaya ondimaki te likambo. Sikoyo la brine aye kocomprendre yango na retard, ayebaki ye mosusu ke likambo na kosala boye kokoma boye te yaya, ekoki kozala likambo ezalaki ya famille na bango, yo lokola ozalaki porte d'entrée esili. Yango wana mwasi fo ozalaka na mabondeli, mwasi kozala na cœur makasi te, eteyi mpe biso bato oyo totikali. Nasepeli mpe parce que labrine mpe asungi bato ebele, parce que bato nyonso bakutana okutana moko e noko nazalaka so na adresse na mwasi te, nga o oh, mpo na e noko simo ye moko oteyaka biso, nga o oh, nini abinaka noko simo tokóma na baadresse na biso, nafandaka mpano me naa na adresse na nga kote mosusu, nafandaka mpano naa na mwa nini na ngai moko bo bikoki na ngai o oh, me bofandisika bia noko simo wana ya ndako na ye. Ngabi obandeka basi mibali bakomi mayele, abi noko simo soko oza mayele te okobima nani Jani. Ngabi ah ateyi bino, abi afungoli biso misu, abi eh, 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 noko simo tokoma nazolala pano me naza na mwa nini na ngai moko bo ekuke na ngai, ngai o oh, abi tokomi bongo adresse na ngai eza pa na ngai, nazwa ata adresse na ngai bona basusa to abi nazwa ata nini na ngai mona futelaka, abi makambo nyonso tosangisaka su te, abi eh, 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 eh. Abi o oh, abi makambo ya ndeko na biso wana Jani eteyi biso mingi ya na va kandi bino boloba natiaka liboko bona litama, ngabi o oh, makambo ngo ezokontinue nga babi eh, eh. Abi tala ebele nani balabrine bakomi ebele na bandako. Abi o oh, aza ye moko te. Abi tala, abi misu bakomi mpe kolibere. Abi mosu omona mpe achange comportement ye momona kaka ate ah, nasala eloko boye eza na ntina te. Ngabi omoni ngabi ntango ngai nayaka koloba bamisu bomona yango lokuta te. O te olobaka so ngabi te mwana mwasi wana aza na mabe na ye. Aza na mabe na ye, aza mpe na malamu na ye. Nayebi te so bozo comprendre. Akoki kozalaka na mabe na ye te tititititi suka wapi te. Ngabi ah bon Vero Mangoi, mwasi aleki libongo na elengi mwinda ngolo. Na sens wana. Na sens wana mpe nazobisa bino. Lili Makaya, owaka na niongo na nga. Lili Makaya. Mwana mama, mwana bandala tongo. Na sens wana nazoloba. Lelo siko siko azo rêver rêver soki nini nini yaya. Eza nango mpe eloko ya sika te. Akokende mpe na ba prière kaka te. Oluki ba prière eza ebele, oketa pa bosta. Akolongola mpe ba semence wana. Bosololi na ye te. Nayebi na ngai te soki azosala mpe ba démarche wana, ba bio te, boye, boye. Tala vraiment, la brune akomi na souci to boye, bonga bi yaya. Biloko mosusu eteya biso moto otikali. Nayaka na maboko pamba, nakokoma lolendo lokola nakotika libela po wani. Sikoyo ekomi osala ye vraiment ke babi akomi osala ba traumatisme, kasi ezolakisa sikoyo ke eloko seke omoni bana bana banda kotika sikoyo na ta moya bima sikoyo tika bana na nani ozomona eloko wana nyonso ezokonte ye azomona ke moto abanda kotikela ye na bana ya banda kotika nani bone banda kotika ye na bana bone asu te. Oyo mwana mosala banda kozala na nga bone na ngai wana oyo te aza te akei otikali sikoyo na espace okoma mituna ya solo to ya lokuta, mais etikali réalité. Kotokisa biloko eza kolamba te, mais sala sosi bandima yo yango oyo. Keba nyoka akoswa biso. Héritier Wata soso lembi makambo eza bongo. Ata toboyi ata tolobi banda lelo ti lobi ye moko ka motai. Nga namoni nga lisolo il faut toloba tala kaka pe ndenge tozalaki na la arena ya nani ya Adidas ya Ferre Gola, bato bakotaki na Jérusalem bapesaki ba monoko yebisa nga arena yango mpe biso biso bakanisaki ya mosusu ekokita ezomata kaka ya Ferre Gola. Ngabi émission il faut naloba ya mosusu ekozwa temps te. Ngabi biso toyebaki kaka arena yango oyo neti abeti ya Adidas ekozwa mama eza kokende ka biso bino bongo Ferre Gola yo bongo tobi te nazwa ta nakota nango bamboka. Okito pongo mwana États-Unis ya tongo mwana États-Unis ya okito tongo naozela mpe nini na ngai pongo okito pongo naozela prime d'activité hein? Kobosana te ezowumela. Napesi mpe chez yaya merci vraiment naya komela champagne na ngai wana na Valento hein? Yaya mwa boîte yango mpe eza propre kitoko makambo nyonso bien nasepelaki vraiment makasi na boîte wana. Natikaki champagne na ngai nazwa komela pa Michel chez Michel hein? Na Valentin wana eza ma place ya bien namonaki yango nayaki wana quand même anniversaire ya nani ya Petit Kika hein? Petit Kika anniversaire nayalaki wana mais c'était bien organisé vraiment nasepelaki makasi na place yango. Nasepelaki vraiment c'était bien propre vraiment. Wana baba keba nyoka akoswa yo mais kuna ezalaki calme na appréciaki yango nyonso wana na sens wana nde nalobi vraiment lelo soki la brine akomomona makambo yaya est-ce que sikoyo toloba soki azomona mobali elingi kolakisa sikoyo ni bamikolo moto bayebi bamaka parce que ezolakisa ke eloko moko eza kuna ozokoka kolibere te biloko mpe omoni eloko mosusu yaya bino moto bozozala bozosola na ye alibere babiloko na ye apesa nyonso ake parce que ndenge biloko ajali soki mpe ezaka ati lelo kuna yango wana ezosala ye mpe makambo nga mpe nayebi te toa mpe banzambe te ya nzela na biso nyonso mais siko ndenge nini ozozanga kimia toyebi mpe te bayebi akomosala batrouble mental na nini banini aza susu bien te ngabi nabengi mpe kinali ngabi semeka bakinali ya motema bango na ba 2 minutes surtout 2 minutes aboya pongi parce que 2 minutes soki ayebisi bino likambo seke eza bango na kini parce que bango balalaka te parce que omoni sikoyo banani ba la brine masabina aolinga la kinal te aolinga kinal te bango na 2 minutes parce que 2 minutes alalaka te. 2 minutes ayebi makambo ebele ti wana. Ngabi oyo lokwa mpe mikolo ezopusana, mama, makambo ya affaire ezokende kaka, ezokende, toyebi te si tokokota yango na 2027, ekosila te, toyebi te. Ngabi malamu kaka naloba likambo, parce que bato bayebi nanga nokosimo. Loba nanu, Labrine aza bien, tazo rêve rêve ya moso. Omona batuni 1 plus 1, alobi 4. Ngabi ela lala lulala tekele bumba, mboka eza likolo étage. Ngabi o ngabi soki okomi na niveau wana, ekomi keba nyoka akoswa yo. Ngabi ah, wana nga mpe nayebi te. Bino moto bomonanaka na ye, bino moto bokutanaka na ye, alukaka elonga Nzambe, aluka ata basango mingi, biloko wana mingi. Ngai nayebi ke basango basala yango te. Wana nga nayeba biloko wana mingi epa basango, elekaka kitoko. Nga oyo nayebisa bino, nga nakosaka te. Oyo naoloba bino, soki akepa basango, akozwa solution. Soki akepa basango, basali banini, baprière ebele, baexorcisme wana nyonso eza na kati, faut elongwa. Ye moko mpe ifo afungola motema, parce que Masabi aza na makambo ebele. Parce que mobali akufelaki yo ndenge nini? Ozala komema mobali ndenge nini? Est-ce na yo moko mpe état d'âme na yo, na yo moko na kati na yo, omoni nyonso wana, ça compte. Natangi te aza mabe, aza na malamu na ye mpe, azalaki mpe na mabe na ye, mais siko mabe na ye esipaki malamu. Ozo comprendre nde bato bazo comprendre te te. Mabe na ye sikoyo esipaki malamu. Yaya, omoni eloko kaka ke oboyaki, tosololi lisolo, yo sikoyo contredire yango, kota na motu nyonso kondimi yo te. Na ndenge toza mpe na mboka, eza mboka ya nini, ya masolo. Tosali no masolo na tour nango, banda koboya mpona nini? Yo mutu moko, mutu, yo mutu moko okobima na boye, okozonga na okoyeba mpe moto aya kotika bino malédiction na nzoto aza te, Mwasi soki alingi nzoto mingi, aya kobima na cousine moko abosana, botiango na bastati. Mwana mwasi soki aleki ndumba mingi, akobima na cousine moko abosana. Wana so bimi na esileke, keba nyoka. Osokoti na kati ya palmarès, osuka wapi? Kindumba ebonga na mwana mwasi te, ebonga na mobali. Mobali bakobengo ndumba, mais mondumba mwasi bakotika biso mitakala, nga na yo. Mais bato bakotalanga mingi te, bakotalaka ya mwasi, parce que ya mwasi ezalaka ndenge mosusu. Yango wana mwasi ifo koza koyeba limite, kolongwa mpe na mwa babuzoba, kolongwa mpe kozala vraiment ko te. Nga naza mama, il faut kosalaka bongo. Longwa na badistraction, longwa na banini wana nyonso. Yaya, mokanda eza na eloko te. Oboti na mobali bana ye mosusu, bamisu babota na bana mibali, bana mibali, bana 4 to ti lelo atiaka mpe kombo wana kaka na bana mobali, adeklaraka mpe bana te. To na biso mingi babenga bino simo, beta lisolo oyo. Misusu ti lelo babota na mobali, mais bana wana bazalaka ti lelo na nkombo na ye te. Mobali mpe ti lelo azalaka na nkombo, azalaka mpe na mokanda te. Mais yaya, pesa ata nkombo ya bana wana te, kasi ekosala, ekotia équilibre, parce que ntango ya kozwa mokanda, ata bali yo, yaya, eza obligé te kaka loko opesinga mokanda to bana ye mosu etangamaki, ekende bongo. Obi ye mosusu bakoloba te. Yaya, nyonso to hasard ezalaka te, tout est grâce. Ya mosusu esengaki ke ngai naleka boye mpo tozala boye, ezalaka bo. Ya mosusu yo bongi, ya mosusu na nsima bana na ngai, ngai na bongi, ezalaka. Yaya, malamu ko omonaka tata na bana nume, omonaka lisusu te. Yaya, elobi ebele, Ata kende, alobi te, tata na bana na nga azali. Soki likambo nabengi bana, bobenga papa minaso ya etiaka mwa poids. Tata akoma absent na mokili, ya malamu omonaka ta kibo bango, mais azala su te, aka nécessaire. Ya okozwa no mbongo, mais tata na bana no oto balobaka fi wana akufila mobali kaka boye, fi akufila, bakoloba ya mosu akufila mibale, bakotaka komeka kuna te, akufila mibali, ye kaka boye. Omoni eloko babambi bamoko pan, etikali libela ya bongo. Mpona kolo malamu bakango kutu ta wana baba akufila, azalaka misala mabe, mutu nyonso akoma kobanga yo. Linga bozala tata na bana no. Yaya, ata pesi yo lelo te, ata yo olie te, okolia na nsima bana, ezalaka bongo. O te te, kosamelelaki mabe te bongo. Eloko nyonso olakisaki kaka nani, mobali moto azalaki mabe, yo ozalaki malamu, toyebi te. Toloba mobali na banda banda azalaka kaka mabe te. Mabe mosusu ya mosusu mpe, soki lelo bokomi bino bino moko bino moko, seki mabe mpe mosusu eza kote na bino. Bongo oyo bafandi na mabala, bino boleki bango na nini? Yo oza na bana 5, femme 5, sikoyo banono mutu tala bambongo yango bapesaka bino. Nana ngasi atonga ata immeuble kuna, ata wese na bawenze kuna, alowesaka to asoma machine ya nguba, atia na bawenze nyonso enikaka nguba mpona kosunga population, ezalaka te. Parce que mbongo wana bazopesa bino, baza kolakela bino. Tala bana biso lelo nde bakomi. Yaya, mbongo wana, oh, yaya, mbongo mombelekaka kaka na butu, makambo nyonso elekana ya bososolaka te. Il faut ososola te. Ozomona mbongo momema, soki ozwi, il faut motu mbongo motema, il faut esala bino kaka pakala pakala. Il faut omona kaka o oh. Nguma mela mobulu, mbongo nyonso esili. Didie Bolafa na Londres epanza makita. Richi Kanga, pelisa ngwasuma suka na sansi wana. Lelo tosuki wapi? Nga wana Simo Poso mbwa rouge aye na terrain, mobali aleki libongo na elengi. Yango wana nazobisa bino, lelo soko tosuki wapi? Bobengi nga mbango noko, bakei na yaka ya kolobela biso likwamo noko ya bana yaka. Ngai nayebisaka bino, ngabi aliro tozokendele eza kitoko te. Yaya, panza match malamu. Omonaka tata na bana na yoki azala absent, eza kitoko te. Soki moto ayebi biso esani te, seke aza na mari de nuit. Na mari de nuit kutu mona biso aboyi yo, parce que azomona oza so elengi te. Nazo biso na solo wana, yaya, ntina te, eza na ntina eh. Yo kufilaka mibali to nini? Bo liwa jani eteyi bato ebele oyo mpa kobongwama, oyo mpa kochange te. Misu mpe ya teti baza na bango esani. Yaya, kolanda motu wana te. Ye ya mosusu aza na mari de nuit na ye. Ye so omonika moto nga nanga na so ya mibali te, yaya, keba na ye. Tala état d'âme ne bien, tala état mama eh, bato nde balinga libala, yo boya libala. Nde bato balinga mo aza na mutu na ye, yo ozalaka na mutu kaka te. Keba na camarade oyo oyebaka position mobali na ye te. Keba, osimba touche, botiango na bastati. Keba na camarade oyo oyebaka ayebanaka mobali te. Ye mosusu abotaka na mobali na yo, oyeba ndeni ti oyebani nani azalaka na mobali te. O nga asepelaka na mibali te, ye mosusu kasi asepela te mobali no. Ye mosusu ebuta akoma mobali na ye, oyeba ndeni. Lala lulala balelo sona ndonge, keba nyoka akoswa bino. Butu malamu.